nazotuna affaire ya Saratola et comment na niveau nini lelo papa moboko ya Saratola aleki na télé asenga pardon kaka ndenge fallait aloba soko sali mabele kana télé asenga pardon mais et comme aussi biso to moni Carmel Odia a koteli yango studio to ebite eza nini image ya Fenech chef Mokonzi pour tu hypocrisie là bosala wana Saratola balé ko sala 6h du temps au fin afali pour banana na ketchup yo nkusu babe baso maki lesbienne na nana yo batina mesa to ke pa nana yo qui lesbienne ndeni moi musu musu de kita a wala la problème ya tolo eba nango ranger no soutien na ote yo finga na nana sa tono vide na sa imbécile ma conscience na sa mwana nana te mais yo faut que oba lelo so kana OK la sonne ba preuve na nkuna mwana mama tangu na ebisaki bino ki affaire oyo toza ko talela toza ko jimele ebite lelo Saratola o aza présentement na prison ya Makala pona ba dire tout o alobaki pona musicien mais to moni papa moboko le naye aleki na télé po a s'excuser kaka ndenge fali po paloba ke soki osali mabe le kana télé po senga pardon mais o intéressant ki biso ezaki komona Carmel Odia o aza chroniqueuse a koteli yango studio pona ko laksa na monde entier ke Saratola asalaki mabe yo yebite papa Sarah kene pas fali azolela ayebisi fali ke mwana nanga za matoi milai ngala ndai ko pekisa ye aze sa fali papa tata kombo nanga tola papa yo na bitala kombo na tola po batala kombo fali pupate papa ese yo minela bayebi yo minela bayebi tola bayebi fami tola mais minela bayebi fali pupa minela batanga kombo fali pupa mwana na tala ki valeur fali pupate yo lingo tala ki batala kombo na tola batola kombo bango sesa ba kombo moko ya buzoba et ba kombo moko ya bembesi comment possible papa beaucoup de respect mwana na yo fala yoka yo soko ba ko yoka Dieu goana sa na mutumo da ba baby sele me min kolo la mtu fala yoka yo o tika mwana na yo afinga fali na mwasi na yeke ya somo ke ya mal lelo yo senga fali pardon ba bimsa Saratola merci da di fali pour vraiment tout ka mutemo zala ngwala sarabi masikote bonga ba so fa sarabi misiko en tout cas ba wa ba lukelanga o mudana ko démarrer ba ko se plater mais jamais ba ko balukela bango pour fala yoka batnaye dossier les pas ouais dossier wana eza pas fanatique ya fali pupa dadi vraiment merci l'espoir ala nango Sarah fala mériter o yazi wana a mériter papa en tout cas zonga na yo kendo sa musana o kitoko tika mwana leka vungule amuvungule amulela amuplane amusitona ba mai amusorola amubenga na lobi mutu mwana ko benga riti watana bete yo mutu benga ke riti basunga Sarah imbécile na fingio pona kanda yo ba riti ngeli Sarah finga ke riti likola ya mpese na wana Diego ye Sarah tika ka akutaka Diego la team tanga ya Diego la team ava bimana Diego ebi batebela bimana bango asili sa batu nyonso tangu Diego lo ye kuswa na finga riti ya ebengo te yo zo mériter na ebisa ke yo so ka mekile riti otana bokosuka po batu ya fali kutu batika kutu manda mtu yo kangao yo batu riti na bakala ba beta yo esa la mbala suka botika ko benga héritier héritier ko kota meta bala ko finga héritier zakana o bosani na ko finga héritier o bosana o ki ba benga héritier bembelo nyama mutozo benga héritier wana lelo ba ko mo héritier na valeur le ba bisa jonga ki ko ba relation na héritier jonga sa relation na ye mi ma belle fimba wana so ko lo likama songa simati azanani ya finga itayo bana finga na bele bono bango te tonga finga fali misamboka la biso sele so musala mo bien o ke mono ti bazonzi maye o monde ati bonzo fali pupa bana bate poani Sarah finga fali na na ke asomo bana bate poani papa na nanga mabete zonga no ndako no melati en tout cas fallait ko ko to moni réponse fala pesa ki yo papa na yoki ça veut dire que yoki wana c'est que mwana fona nanu papa ke no musala ko minyoko matoke na pa fali ba fala ko yoka ote do c'est des pas fan na to c'est ndeni siko ba zero ba onyo kwa mala poto vuma batiki ba bisa ba vorie na lobi botika bisana bino ba kintsasa a ku botika ba famille moboy bo kipata ba famille ngote bon c'est la marche neta nini bolongo la skona nana sana na ketchup to tshiko ke nana sana ndeko na bango ya bato ba marché wana elinga suka ndeni na bien nzambe la bango moko kutu wana obenga nzambe la bango mofinga Karine Mokonzi bilo no mola Karine Mokonzi ndo kena jango te Karine ndo sinyemba ba kombo mais ya mona ki ya sa gang ya kusu ya mona ki sa relation abana ko citer ba kombo tout ça zela après moi qui samba ba preuve ma ramé sur le bac niki azab abenga niki bimisa po bana ko liambongo abenga niki yaya amufungule amulela amumela citron amusokola amuvondana amudimine amunene mingele kaka musolo na mobile na même charge yo ozanoka wana ngala ke okele mawa ngai Carmel na lo
na Diego kuna yo finge pa ma ero na bakanda za obi ngala la kana saka to la finge héritier pour na Diego oye bakango ngala la kana na po saka to la finge héritier watanabe nga c'est héritier watanabe moi c'est Goga muto ko meka na héritier ko to ko mona ngani na za sala la bomba jeté ba mona ngani no kena bango Goga c'est mon papa sunga na ibana mokisa héritier watanabe no linga te fritrement waya ko fingira ngai parce que ngana za ngana vrai soldat ngana nyama ne tumba ngana rebelle ngana ba arme ngana ko panza mokili wa mabat ba bombarder à ce côté ami Joël Nicolas Nkusu. Bien arrivé aux États-Unis, bien arrivé aux États-Unis, bien arrivé aux États-Unis. Mokili tourna to kaka ndenge bakolo baloba tozana bonne nouvelle ya ko informer bino ke Ige binafile Baxel sous petit aigle azabongo na mboka ya États-Unis c'est pour la première fois na ke poto ya lobby abandi na poto ya mutu et puis akite na libumuti akite na bapoto ya makolo et kozwaye vraiment ta monene ya kotambola na tournée Europe boende ezalaka Ig binafile oyo abimisi album neza ko cartonner na bakinti sana ndenga ko sarana te sala c'est naturel. Voilà. Kitoko. Ok. Alors mon tout le monde. Toloba eza nini nazoloba toujours est-ce que eza ingratitude oyo bande ko na biso ba chroniqueur bazo sala lelo manike aza ko tenir ba propos moko mabe pour na fali pour to éviter eza nini nani azotinda et pourquoi bazo finga bazoloba mabe na télé pour na fali pour pas faire chef mon compte ba détail kasi ya tolo mama nzambe ya nalo bana victims lelo oyo ezaka bon temps sur maniki azala on appelle maniki okabomona mabe tam ça portera grave kuna on appelle na benda ni makambo vous comprenez azo continuer toujours pour le moment pour na fali to éviter affaire ya autotune nana bimisa kango na télé nani alobaki on na télé fallait il faut pas to éviter eza nini yona ken piana na motali kazu va expliquer biso affaire ya autotune ce qui eza nini par reportage ya Fenech chef Mokonzi on se rend bato balobelanga mabe bazo beli ko bato balobelanga bien si vous moni bato balobelanga mabe wana ça dit somme na porter bango na oui répondre bango kompona ke eza bato nsusu bangi kaka oya bangi ndezo salisa bango ba erreur na ba plateau Ken piana patron ya filmu na filmu a intéressé ki biso na magazine TV5 ye na mutali kazu ko kamwa ba expliquer na ba internaute ba yeba eloko nini laxi autotune pe musicien nini asailaka autotune pe nani abanda yango mutali boso autotune et aider ba chanteur ebele na ba prestation et puis na ba disque na bango ba juste ba voir na bango on se rend bato balobelanga mabe bazo beli ko bato balobelanga bien si vous moni bato balobelanga mabe wana ça dit somme na porter bango na oui répondre bango kompona ke eza bato nsusu bangi kaka oya bangi ndezo salisa bango ba erreur na ba plateau et l'autre comprendre biso TV5 ya Congo to comprendre que nene ya aza ami akoma na ndeko ya Karine Mokonzi boto ndenge aza ko défendre camarade na ye vraiment boné ça va faire chef Mokonzi image na guerre oyo Angelou olinga sala le perdant est Karine te bat boyebi bisaye nene ya kelokelo bandeko na ngai bonzimela ngai moto confirmer yango ke nene ya aza camarade te ya Karine Mokonzi akoma ndeko ya Karine Mokonzi botala ndenge aza ko défendre camarade na ye na makambo to ezoleka entre Karine Mokonzi na Koffi Olomide azalaki bongo na caméra na biso ya TV5 a expliqué biso pourquoi Koffi Olomide azwi nzembo ya Karine Mokonzi atango na privé peni nezoleka entre Karine Mokonzi na Mama Rifa lelo to confirmer oza vraiment ndeko ya Karine Mokonzi affaire oyo toza kotalela toza ko jimele na guerre oyo Angelou olinga sala le perdant est Karine te bat boyebi bisaye le perdant Karine oza perdante te po mais ce qui est le mon abi on a raison mais on peut garder nos caca silence parce que vous avez incompris bateau ba ebi réalité likambote o ba bi vérité te bako pombono ka moi mabe bo trayo yo ka bako traité de moi la mabe ingrate bako yeba te ke likambo bandi ko menacer ba olonga clip non ça fait 2 semaines
babimisi yango te ntango audio wana ebimi audio wana oyo ebimaki na la mama so eza 39 minutes soki Karine mutu efalaki abimisa yango sans kokotele mutu ayebi banga na Karine te topefa ayebike na kotelaki te soki efalaki Karine abimisa yango anga amisa bapoint fort oyo wana batie wana ezalaki eloko te numéro yango wana bobenga tosolola oyo wana batiaki wana ezalaki eloko ya malonga te koto bapoint fort oyo la dame azotanga bakombo banyoka longo eza na kati ebimi te donc soki efalaki Karine atia yango anga atia bakota bapoint fort oyo abike etouche ebeta nayebi te peut-être bango balingi batia yango na boule ke babimisa Karine mwa mabe mais ebalukeli bango ou je pas compris nde bayosalaki basupprime video na ye nayebisaki nga bivideo wana esala nango mpe eloko te le numéro yango na épinglé Christo numéro te 081 0333 219 yango wana numéro na tie nayebisaki ye nga biclip yango polela yango mbongo tabi te nini babadi koyebisanga yango ça fait 2 semaines kaka mpona bokofinga fali pupa kaka mpona bokota makambo wana ye moko monsieur Mapapou pour votre information monsieur Mapapou aza na relation na mama Bipo c'est depuis l'année passée makambo boyok c'est depuis l'année passée de banda na pekisi déjà Clémentine Obina na pekisi mais on le banga na pekisi na biso mibale na a koloba devant caméra bon ebisa bango bati kakari po nga ko pekisi na Kinshasa yaza na Belgique parce que le bien balancé moi je vous dis bato héritier watana be bosilika la par ngambu wana bato ya fere bosilika la ka ngambu ya mutu wa beba na Karine nyoka lunga ko tomboka boba numéro yango ebi matende nini yo Seigneur Jésus numéro yango nde tokoki kobenga ata na WhatsApp bobenga na WhatsApp pesa na numéro 081 0 333 219 yango wana tuka bozongisa numéro yango po bato bakobenga babenga po na makambo peut-être bato bakokanisa ke ezaka na ngambo afali oh sikoyo so Karine mutune lebi eya awa oyo ezonga awa dine volume ezonga ekozala kaka na ngambu ya nani te ekozala ke bafanatike ya orchestre oyo bazwi part na bango mpo soki alobi abalanse makambo ekozala ebele Dynastie album ya Frère Egola oyo abengisi bancien collègue ya Wenge Musique à Maison Mère eza koyama mpe bandeko na ngai totala image ya Fenech Chef Mokonzi etikali bakombana na kima bata mokili mwana mama eza koyama be Dynastie album oyo Frère Egola apesi opportunité na bancien collègue na tout oyo bazalaka na bango na Wenge Musique à Maison Mère lelo tikanga na ibsabino ke Dynastie ekomi déjà na 85% kalate ba mélomane tout o balingaka la bonne musique bako savourer Dynastie idée oyo Frère Egola asangisi ba ancien collègue tout baleka na Wenge Musique à Maison Mère affaire ya likonda eza ya kosakana deta la Frère Egola lobi yemba na yo bwaka na yo teka na ochan après mbongo na yo otie na poche soki kosala nango nini etali kaka yo. Merci beaucoup na papa ya Frère Egola bakisi ya lisusu l'impérateur de la musique congolaise et intéressaki biso vraiment na magazine ya biso ya TV5 tolobele yango Frère Egola. En tout cas bravo na yo rumela, continuez toujours na ba initiative ya boye biso kozanga te kolobela yo etikali bakombana na kima bata mokili koluka bayipa
événement eza moko ndeko na ngai chroniqueur journaliste patron ya chaîne YouTube Kosamriete Tib Awa RDC première édition oyo eza likanisi ya l'essentiel asali yango na kolakisa na ba internet tout chaîne nini esalaka musala nango malamu journaliste nini asalaka musala nango malamu nde bandeko o batalaka biso batali banda ya mboka pe na mboka na biso Congo bavote ba chaîne nini esalaka musala nango kitoko pe journaliste nini asalaka musala na bien boya kozwa ba trophée na bino oyo eza première édition yango na bengsi bino samedi le 26 juin 2021 à 14h biso tu tokutana avenue Nguma 116 na ma campagne commune ya Ngalema boya kozwa ba trophée na bino eza première édition pe bokozwa deuxième troisième quatrième organisateur ya événement oyo eza présidé par honorable Zakari Bababaswe Kolo idéologie. Yala ndenge tokomi na suka ya magazine na biso nazalaka na esengo soki tokomi na suka ya magazine na biso TV5 soki nanu osabone awa te s'abonner pour ozala toujours na actualité ya ba information tout autre ozala nango awa na chaîne na biso ozana plate ozana hôtel ozana activité moko olingi balobela ngo olingi bapanza usango awa hésiter ko benga biso na ba numéro auto tena c'est donc édition lelo soki osepeli nango senga merci na Hervé Chinois Noir ozalaki na sima ya caméra na moni na nabola et puis merci na Karim Mokonzi l'autorité morale na moni bongo Raimada Raisa Kachama oza mulami nene ya magazine na biso inspecteur Miguel Mbongo maman Niclay Tempo famille na ngambo na Londres na pesi ba mbote na maman na salon Bercy comité Clay de Londres comité Willy Class la classe et la différence et depuis Hollande na pesi ba mbote na pesi ba mbote na ngana bato tuboli na ngai na bongo linga ngate chef Enek Mokonzi ce que c'est une émission c'est un merci et puis ce que c'est pas na moté talingate nazaka muta mokili na chef Enek Mokonzi na limwe